des trompettes, dans la joie de mon âme, je proclame ton amour, dans ces chants d'amour, au son des trompettes, dans la joie de mon âme, je proclame ton amour, dans ces chants d'amour. Je proclame ton amour, dans ces chants d'amour. Je célèbre tes merveilles, toi les dieux sans pareil. Reçois la gloire, toi les maîtres du bonheur. Reçois la gloire, toi qui fais tout mon honneur. Assis sur les trônes de ta le Dieu des choses étonnantes, Samba Makambwa Minene, Samba Makambwa Kitoko. Amen. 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 Animo Kondi. Yesu. Animo Bikisi. Yesu. Animo Ninga Malamu. Yesu. Élevons Jésus avec nos acclamations, nos cris de joie. Élevons Jésus. Élevons Jésus. Élevons Jésus. Élevons Jésus. Élevons Jésus. Nicolas maladie, Nicolas ma problème, nous élevons Jésus. Nicolas échec, nous élevons Jésus. Nicolas Oignon se marcha quitté, nous élevons Jésus. Et nous lui demandons qu'il règne et qu'il règne encore. Amen. Na pesi biso nyonso mbote na kombo na Yesu. Pendant que tu es debout, tu lis Matthieu chapitre 5 au verset 8e. Matthieu chapitre 5, verset 8. Ézéchiel chapitre 36. Ézéchiel chapitre 36. Ézéchiel chapitre 36e. Verset 26 à 28. Ézéchiel 36, 28, 26 à 28. Matthieu chapitre 5, verset 8. Natangi na kombo na Yesu. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Amen. Ézéchiel 36, 26 à 28. Tozokoba kotanga na kombo na Yesu. Je vous donnerai un cœur nouveau et je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai mon esprit en vous et je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances et que vous observiez et pratiquiez mes lois. Vous habiterez le pays que j'ai donné à vos pères. Vous serez mon peuple et je serai votre Dieu. Acclamons la parole du Seigneur. Acclamons la parole du Seigneur. Peto vandi na bisika na biso. Atindaki liloba na ye, pe liloba na ye e bikisaki bango. Amen. Na tondi nzambe o apesi biso dimanche ya lelo. Deuxième dimanche ya mois de novembre. Asepeli ete ngai nazala na bomoy, yo ozala na bomoy. Tozala en bonne santé, tozala libre, ya kusirkile, peto ya nandako na nzambe. Amen. Merci lisusu na papa na ngai révérend Simon Manyanga, oyo aboti ngai kati na molimo pe azokolisa ngai na nzela na nzambe, nazana esengo ya koloba ete azali papa na ngai, pe tozana responsabilité ya kosala esengo na ye, kasi tosala soni na ye te. Amen. Et merci lisusu na yo papa, maman ndeko na nga dans la foi. Oyo osepeli ete oyoka parole de Dieu oyo nzamba linga loba na nzela na ngai ndeko na yo kati na kondima. Ce matin toni kolobela moto na esengo, l'homme heureux. Moto na esengo, l'homme heureux. Moto na esengo, l'homme heureux. Chaque jour
ezana bande ko bazo célébrer ba anniversaire na bango. Pe tozo souhaiter bango ete ezala joyeux anniversaire. Amen. Ete ezala mokolo moko malamu. Ete abazo fêter ba banda vie moko ya kitoko. Tozo kende ba mariage. Tozo souhaiter bande ko tozo ba heureux mariage. Tozo ba tika ete mariage na bino ezala malamu. Amen. Tozo souhaiter bango bazala heureuse. Bazala malamu. Ba pambolama. Tozo souhaiter bango. Mais nani aza moto na esengo? Est-ce que ezali moto oyo azo longa na banzela na ye tango tozo tala ye tozo mona effectivement et réussite na ye eza palpable ezo mona na miso azo longa na banzela na ye pe tozo sepela tozo luka même to koma pe lokola ye. Est-ce que ye wana nde moto na esengo? Pe aza à l'abri ya ba besoin. Amen. Nazo solo la papa moko. Alobi nangalobi Didier. Mokolona nazo kita nazo kene musala na moni ozo mata makolo. Alobi ngai esi déjà na longwa niveau ya piéton. Amen. Alobi parce que tango na bane ko sala nazalaki mayele na sombaka mapangu mine nazana 4 parcelles. Soki na calculer ba mbongo nyonso wana na ko sala 6 mois na vandi na lupangu na nga nazo bima na balabala te na kuzangelo kwa kolia te. Amen. Est-ce que ye wana nde moto ya esengo? Mbote na biso. Ce matin to ekoli Matthieu chapitre 5 verset 8. Kolo esazolo ba ere esengo ezali na motoyo atondisi biloko te na motema na ngai eza ndenge nini? Motema na yo eza ndenge nini? Mitema na biso eza lolenge nini? Kolo asunga pe asalisa biso na message ya lelo. Mutu azo sepela lobi il est à l'abri. Alors biso na kangisi ba mbongo banda kunanga 4 Didier. Pe azo la kisanga. Alors bomoni soko koti avenue, omoni ndako ikanga na ndako oneza ka lupangu nanga. Omoni do ba mapangu ne ezaka ka na rayon place to vandaka. Moi si nanga za na poto, bana nanga baza na poto. Mwana nanga suka za na 21 ans. Donc naza na mutu na kotangisa classe te ndenge na mona ko souffraka le matozo ke na bana ba classe. Pona yaza moto na esengo. Amen. Et tant que tozo tala oui, tozo ba à réussir dans la vie hein. Pe tozo sepela to kokana na ye. Mais kolo alobi na biso na Matthieu chapitre 5. Heureux ceux qui ont les cœurs purs. Amen. Esengo na moto aza motema peto. Parce que il verra Dieu. Alors, heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Lorsque le Seigneur nous parle de voir Dieu, nous avons déjà une place auprès du Père. Que pas une tata et si kananga ezali. Pena mokilio nazo tambola. Le Seigneur est aussi avec moi. Nakomona nzambe na banzela nanga. Nakomona nzambe na vi nanga. Nakomona nzambe na ndaku nanga. Na o nyonso nazo sala nakomona nzambe. Parce que nzamba tambola kana bato baza mitema peto. Amen. Moto na esengo. Heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Pas seulement dans le futur, mais même dans le présent, nous verrons Dieu. Bible dit, ils te feront la guerre, ils ne te vaincront pas, car je suis avec toi pour te délivrer. Ça veut dire que nous avons besoin makambo ya lobité, azolo besoin makambo ya lelo, makambo ya sikoyo, makambo ya mokolo na mokolo. Et de ceux qui na bateli motema nanga peto, bako bundisanga, bako comploter contre ngai, mais le Seigneur que nous prions, le Seigneur des choses étonnantes, ako permettre et te bato wana, bazala tellement confondu, pe ba changer discours na bango. Baloba est-ce que ça penza ye, to eza yete? Oui, eza ye. Parce que motema na ye eza peto. Mbote na biso. Mbote lisusu. Mais bien aimé,
Biso touti na Adam. Tobo sanakate. Nous sommes tirés de Adam. Mais na Adam esika touti. Jérémie chapitre 17 na verset 9. Ezolo banabi souhaite le cœur de l'homme est tortué. Qui peut le connaître? Et le bien est motema na moto. Ezana nzela tout droité. Quand on dit tortué là qu'ici motema moto eza zigzag. Amen. Eza boye. Nete tamboli ya nyoka. Motema ya moto. Lorsque nous lisons dans d'autres versions, le cœur de l'homme est méchant. La version le cœur de l'homme est trompeur. Le cœur de l'homme est mauvais. Le cœur de l'homme est méchant. Le cœur de l'homme est trompeur. Le cœur de l'homme est tortué. Qui peut le connaître? Tant que nous avons préparé un message, le cœur de l'homme est incurable. Amen. Je me rappelle à Nemoko, na se lansaka na business ya mituka. Et j'avais un chauffeur. Aza bien aimé moko, il y avait église na biso. Ayebisenga le papa Didier. Problème ya munene na mutuka. Soko zana chauffeur na receveur. Ezalaka mutuka te, eza chauffeur. Il y a des problèmes. Alors pour ceux qui ont eu panne, okokene na garage ba ko bongisa. Mais chauffeur ya mutema mabe, okokene na garage ni. Mbote na biso. Alors bi mutuka soko eza na problème. Batu ba poussaka bazaba, yoki nga même baseki. Okokene na na garage. Mais chauffeur ya mutema mabe. On met na garage ni. C'est pourquoi ce matin tozoye kola moto na esengo. Kolo a répondre biso na Matthieu 5:8 salobi, heureux ceux qui ont le cœur pur. Esengo na baebaza mitema peto. Bango bakomona nzambe. Baebaza mitema peto. Baena motema na bango mabe ezalité. Leur cœur n'est pas un cœur trompeur. Ils verront Dieu. Mais Jérémie Lobi était motema ya moteza incurable. Oh, gloire soit rendue à notre Dieu qui nous aime beaucoup. Nabolingwa Nzambe. Nzambe est tellement que motema ya moteza incurable. Alors il a traité motema ya motote. Atindi Yesu. Yesu a na Apocalypse chapitre 3 verset 20. Alors il a telemi liboso ekuke. Nazo beta. Kokoko. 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 Moto akoyoka mungongo nanga. Akondimela nga Yesu. Nga na kokota na motema wana ya mabe. Amen. Na kokota na motema wana ya mabe. Mais lorsque na kokota na motema wana ya mabe, kolo alingi sikuwa sala. Otozotanga na Ézéchiel. Ézéchiel chapitre 36. Verset 26 à 28. Bolimbi sanatanga yango lisusu. Et je vous donnerai un cœur nouveau. Je mettrai en vous un esprit nouveau. J'ôterai de votre corps le cœur de pierre. Et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai mon esprit en vous. Et je ferai en sorte que vous suiviez mes ordonnances. Vous observez et pratiquez mes lois. Vous habiterez le pays que j'ai donné à vos pères. Vous serez mon peuple et je serai votre Dieu. Amen. Tangu Yesu akoti na motema ya moto. Bien aimé, il est en train de faire ce qu'on appelle l'opération spirituelle. Tokoti na ba bloc opératoire. Tozo mona ba médecin ndenge bazolata. Tozo assister bato na ba bloc. J'ai eu la grâce une fois d'opérer moi na kota na bloc na mona ndenge bazo opérer. Amen. Sengeli ba longola o ya mabe. Et kolozo sala on a ce qu'on appelle l'opération. Na Ezekiel kola lobinini. Kola lobitango na kokota na kolongola motema ya libanga. Pe na kopesa yo motema ya mosuni. Amen. Ça veut dire que motema libanga ezalaka. Motema ya mosuni pe ezalaka. Kolo sunga biso ce matin. A koti sabiso na bloc opératoire na ye. Parce que le temps que tozo solo na bato. Biso nyo tozo bato za ba chrétien. Mais ce qui se passe dans le monde, c'est tellement méchant. Tozo mituna mitema ya bato eza lolenge nini.
nazana bien aimé moko tokunda ki elobi ba uti match elongona ba ndekone ya musala match a vite yobetamaki dernièrement et pendant que bazomela ayoki neti moto makasi na motema asilisi pe komela zongi na ndako moto mwasi na ye na hôpital auti kobota na césarienne asali hémorragie aza na hôpital mais tellement qu'il a eu grade na musala nzoka batieli ye poison tango bengi leki na ye oto sala kana petite sœur na ye ayebisi bato est ebisi zo formule boye mela o sala test tango sali test aza déjà na poison mbangu ba meme na hôpital à 7 mercredi akufi amen donc ti akufi biso toke ko tala muninga wana vendredi famille bazoye bate bakoyebisa mwasi ndenge ni pour mwasi aza na hôpital les cœurs de l'homme mais la plupart abato wana la plupart na biso Bible na lipeka na ki église na balabala babengaka ngana ni pasteur babengaka na wana frère wana sœur mais le bon Dieu regarde notre cœur amen. Oh que Dieu nous aide ce matin nzamba longola motema otozwa uta na Adam apesa biso motema na ye parce qu'avec le cœur d'Adam bien-aimé le Seigneur ne sera pas avec nous. Alors, heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Ça veut dire que Nzamba kozale longo na bango. Ndekwana na zolo baba kunda ki hier. Na habité finalement ceux qui babisa ki famille. Parce que biso to longo ki matanga na vendredi na 16h. Na no babisa ki moi c'était moi ça en hôpital. Atiki ba na 4 na maman na bébé. A koti mabele. Banani bacheli poison. Baninga na ye, bakenda ki ba melaki, batalaki match, bazomela. Kaka baninga na ye. Et souvent, bato bazo sala biso mabe mingi za bato tozolia na bango. Bato tokoki jamais ko soupçonner. Mbote na biso. Omone siko chaka e. Mono pesa ka fongola. Mono tike la rakes. Omone siko chaka na motema. C'est la place que Christ donnait à Judas. Amen. Le cœur. Le cœur. Le cœur. Christ lorsque continue à vivre na biso azolongola motema ya libanga alobi na kolongola motema ya libanga eza motema ya incrédulité motema makasi nzamba sunga biso tolongwa mitema makasi motema makasi ememaka mutu na motema mabe amen motema makasi ememaka mutu na motema mabe. Yango mona ka mwana leki papa e. Amen. Mais bozui déjà bozui nyonso. Mais bo papa e lisusu pona c'est le cœur. Motema. Nzamba sunga biso na dimanche lelo. Apesa biso motema na ye. Parce que Jérémie lobi, le cœur est incurable. Mais lorsque Dieu vient dans notre vie, selon Ézéchiel, alors na kolongola motema wana est incurable, na kopesa motema esika. Mbote na biso. Les cœurs méchants, les cœurs de l'hypocrisie. Les cœurs de l'hypocrisie. Non seulement ndeko moko lobi, sokoza na bana baza mikie, bana bakutanaka pour que tango bakokola, bayebanaka bazalaka ba cousin te, na isi bango ata to sangisi bana. Soki biso ba parents toza ba hypocrite. To pesa bana na bisoni. Na se fona lo biso ba parents to lingana e solo. Bolingo wane ko kitakati na bana. To forcer bana bolingo te soki biso moko toza na bolingo te. Ba pesa ka ke loko yo ozana yango. Nga naza na bolingo te. Na ke no forcer mona nga linga mutu ndenge nini. Naza hypocrite. Mbote na biso. Kolo lobi heureux ceux qui ont le cœur pur. Ça veut dire un cœur débarrassé de l'hypocrisie. Un cœur qui aime de façon vraie. Kola lobi na kolongola motema wana, le cœur de la haine, le cœur de la jalousie. Motema ya jalousie. Motema we pambola kande côté. Motema osoki ya matia yembi ozomona yembi malamu te, il faut kaka yonde oyemba. Ce cœur là que le Seigneur a longola biso motema wana. Motema ona kanisaka ke soki ngate kodi me kokufa motema mabe nzamba longola nga motema wana.
apesanga motemo ezo pambola na moni mutu so te inekodim na sepeli. Que Dieu me donne ce cœur là ce matin. Motemo esepela kana mona ndeko muso azo mata azo tombwama azo réussir azo bonga et je suis très content. Bien aimé moko azab atangi classe tellement intelligent qui atangi na poto azongi amati akomi mukonzi et nazo solana mama leki na ye mwana na to mona ke clarté hein mwana to mona ke clarté mais tant qu'on va ko kende classe na lycée tozo mona zo ke na lycée tant zo ke na IPC tozo mona ke na IPC moko le ko tanga na poto to moni ake na poto tant azongi azu musala na banque to moni azu musala na banque so clarté ozo mona ya amen. Tellement que frère Rana ko zotin ko bala ba bi omoni bata ba banque lelo frère wana bali to kutena mama leki na ye mama leki ne mosambeli monene na bombi kombo lingomba po ezokende na internet to simbi to bombi kombo lingomba alobi kasi azo bomba ma nenga bota bonga azo bomba ma aza mwana mobala bima kapena bana mibali abima kapena mwasi na ndako. Est-ce que ozana ba preuve tango zolo ba mabe bongo pona ndeko ozana ba preuve tango zo calomnier ndeko na yo na église ozolo ba témoignage à mabe est-ce que ozana ba preuve? Regardez les cœurs de la jalousie, les cœurs de la jalousie tango ya mati ezo salo pasi nzo kezana ba église oyo ba sambela ka ba frère na bango bazala béni amen. Ezana ba église ebele na kisasa o ba tongi yango ba sala appel de fonti bana ndako wana bazala béni ba mata bazo soutenir œuvre de Dieu amen. Alors quand un bien-aimé dans l'église est béni azu musala azo mata on le to fuka mato sambela pona ye oka tala ye ça solo lit azo kosaka na ba bible lukuta mbote na biso mbote lisusu. Oh que Dieu nous donne son cœur. Ezekiel nzamba lobi na ko pesa bino motema ya mosuni motema ya sika motema one zalaka na mulimu musantu kati na yango na solo na bien aimé ko na biseta la chrétien zalaka batu balobaka mutu zalaka na corps âme esprit mais chrétien zalaka na corps âme esprit et Saint-Esprit amen. Un chrétien naza na corps âme esprit et Saint-Esprit amen. Yango na soki esprit nanga linga memanga côté moko mabe Saint-Esprit azoloba nanga kokende kuna te Saint-Esprit kola lobi na kotinde la bino mosungi ngala sepela ko benge na lingala mosungi amen. Lorsque le Seigneur nous donne un cœur motema na ye le cœur de la chair et loko liboso tozo mona ana texte o ba le bete c'est un cœur qui obéit à la voix de l'Éternel. Le cœur qui obéit à la parole de Dieu. Problème, c'est pas la parole est prêchée, mais mettre la parole de Dieu en pratique, il y a des problèmes. Il y a des problèmes. La parole est prêchée. Mais le cœur là tozanango tellement que ça motema ya libanga moi to tia maloba nzambe na misala ezate yango tozo senga nzambe na tongo elelo apesa biso motema ya mosuni motema le mosuni tolobia liboso c'est le cœur obéissant et soumis à la parole de Dieu. Deutéronome na chapitre nango 28 Moïse akoli alingi akufa azokende asali rappel de la loi abisi bana Israël. Deutéronome 28. Deutéronome au chapitre 28e. Au chapitre 28, tous verset 1er, verset 2e, Petrotanga, verset 11 à 12. Alobi, si tu obéis à la voix de l'Éternel ton Dieu, en observant et en mettant en pratique tous ces commandements que je te donne aujourd'hui,
l'Éternel ton Dieu te donnera la supériorité sur toutes les nations. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel ton Dieu. Verset 11. L'Éternel te comblera de biens. Il multipliera les fruits de tes entrailles. Tout ça dans l'année de la production des fruits. L'Éternel va te multiplier si seulement tu obéis. Les fruits de ton sol, dans le pays que l'Éternel agirait de donner à tes pères. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour t'envoyer à ton pays la pluie, à son temps, et pour bénir tout le travail de tes mains. Continue qui n'en a assez. Amen. Nzamba pesa biso motema o etosaka. Pe motema o ezalaka na soumission. Nazokamba. Ngana lingi bato ba tosanga. Mais ngape nazala moto akamba kanga. Nazo tosa yete bien aimé. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera. Tant que ngana zo tosa mokambi azali kolona ngate, ngape ba ko tosa ngana sete. Soki ngana bandi ko tosa ngape ba ko tosa ngai. L'obéissance, bien-aimé, que Dieu nous donne le cœur qui obéit. Celui qui a le cœur qui obéit, Bible le dit, Nzamba ko fongolela est son bon trésor. Je me rappelle toujours de ma grand-mère, et c'est à Koufape à son âme. Koko azalaki soki bolali nzala, boke quartier impanaye. Koko tolala ki nzala. Oka ibisibino ngape nazaka na maya bulu kutu, ya no mela bulu kutu. Abi ngape kaka maya bulu kutu. Mais bien-aimé, okomona bokoti na chambre. Afongoli mal na ye. Amen. Là, et c'est son bon trésor. Au katab sa bimisi biya $20. Mais yo sole lanzala, mo sala $20 ndeni. Au kazui, ya no benga mama na biso Joséphine na benge ya José abi, pesa ya José alambela bino. Amen. Afongoli son bon trésor. Deutéronome Moïse alingia kende. Abisi bana Israël. Alors sika boko kota. Tangu boko longa na banzela na bino. Soki bozana motema o etosaka. Nzamba ko fongolela bino son bon trésor. Laisse que ce matin nzamba fongolela mutu moko son bon trésor. Apesa yo oyo motema na yo ezoluka. Afongolela yo le bon trésor de l'Éternel. Bible lobi son bon trésor. Et sika ba bomba ka ba trésor. Amen. Son bon trésor. Les bons trésors de l'Éternel. Na koti mutukana mama moko. Na monita na koti mbala moka longoli. Perik. A bombi na sac. Abi bakoya ko yiba ngango. O ezana valeur. Amen. Bako no te kango. Ba yebi valeur nango te. Mais est-ce que to bomba kamite mana biso koleka ba perik? Est-ce que to bomba ka ba téléphone na biso koleka ba perik? Batu nyonso bagendaka nzela ya poids lourd, soki tozokende tokangaka ba fenêtre, soki tokomikaka beya te bokoma ti baramoto po tebi kote wana bana wana basakanaka te, soki akotisi loboko mbala moko abendi. Amen. Mais tozobomba biloko oyo eza na ntina te, mais tozo expose mitema na biso. Nzoka nkolo alobi oya ko batela motema na ye akozala na motema we tosaka kolo alobi na ko pambola ye na ko nokisa mvula likolo na ye na ko multiplier ba fruits na ye na ko pambola mabele na ye pe na ko fongola les bons trésors. Amen. Les bons trésors de l'Éternel réservés au cœur obéissant. Motema we tosaka et qu'on soit part na bon trésor de l'Éternel. Mbote na biso. Nzamba sunga biso na message ya lelo. Yami balé, le cœur qui aime et qui pardonne. Motema o elingaka pe elimbisaka. Le cœur qui aime et qui pardonne. Na 1 Jean. Apôtre Jean azola ki sabiso nzambe. 1 Jean chapitre 4, alobi Dieu est amour. Il faut que ceux qui s'approchent de l'Éternel basent à la peine à bolingo. Alobi car Dieu est amour. Apôtre Jean Zoloba. Soki nazoloba na linga kanzambe, mais nazo ina bien aimé nanga, nazo ina sœur nanga Marlène.
Apôtre Jean lobi naza mutu alukuta na yebi nzambe te. Po nzamba za bolingo. Amen. Soki na beti ndeko na ngai karato lekani na nzela. Mena na fuka mina tomboli maboko likolo. Bible lobi naza mutu alukuta. Po nzamba za bolingo. Amen. Et dans son amour, il nous corrige par sa parole. Et batonyo so bebi parole de Dieu te, il pense que nzamba tindaka malade pour boma biso a corriger biso. Non, Bible lobi na biso, toute parole est inspirée de Dieu, utile pour nous corriger. Dieu nous corrige par sa parole. Nzamba kotinda corona te pour corriger biso. Dieu pour nous corriger, il nous envoie sa parole. La parole de Dieu est puissante pour nous corriger. Nzamba tindi corona na kufi na corona a corriger nga na nini? Mais il nous envoie sa parole comme nous écoutons ce matin pour nous corriger parce qu'il nous aime. Amen. Le cœur qui aime et qui pardonne. Genèse chapitre 45. Et la vie de Joseph. Banyokole na ba frère na ba sœur na ba frère na ye. Ba bwaki ye ba teki ye akomi mokonzi. Tangu Joseph a komi mukonzi bien aimé, bande kone ba ye ko somba biloko. Alobi o bande konanga. Amen. Alobi te o ba enemi nanga. Abi oyo banani? Alobi batunyo subo bimananda ko. Ayambi banga bandi kolela. Alobi moni Joseph obote kaka. Yeyo. Amen. Bango bazo kanisa ko sala bango mabe. Le cœur qui aime et qui pardonne. Et ça a un sentiment de vengeance. Nzamba longo la biso sentiment de vengeance. Banyoko la biso. Tokola na ba pasi. Ba maltraita. Mais bien aimé. Nazo continuer ko bomba ngona motema nanga pona. Nzo kanzambe si déjà sala ya mingi na vie na yo. Ozo continuer ko bomba ba pasi ba sala na motema pona. Joseph n'a pas vengé ses frères, mais il a pardonné ses frères. A gardé colère envers Bango. A dit Bango, oui. Bino bo kanisa ki bo sali mabe. Mais Nzamba a utilisé kaka mabe o bino bo salaki. Po akokisa bandoto nga na banda ekolota. Bien aimé, kokanga kanda na mutu azo salo mabete. Peut-être Nzamba ko simba kaka mabe o yazo sala wana. Po a élever yo. A komisa on esika wala kaki ya kokomisa yo. Pe ya kotala alobi oh. Mais na sali mabe ma matine dengeni mais oui, Nzamba utiliser le kola ba escalier pour que omata oza tellement élevé pe azotala ona misu afin que na suka na ngaloba oza na Nzambe ya solo. Heureux ceux qui ont le cœur pur car ils verront Dieu. Les cœurs de vengeance. Naloba déjà le solo wana awa. Nazo gérer commercial na société moko. Mboule bandelinga na rond-point force croisement Gambé la force publique basala rond-point moko ezalaka wana na bomba mimbula ba mama moko mibale bazo solola moko zo bisa muninga na bi ba semeki liboka pilipili ato salisi ngana boko na baleki ya mubali nanga batangi classe ba fufua minene bazo kende campus. Mais mukolo mubali nanga kufa makomba salanga nga basemeki mama basalo mabe ozawa fongola motema bimisa bango limbisa bango fongola motema bimisa bango ozo tambola na kilo bongo pona nini pourquoi ces fardeaux pourquoi tozo tambola na ba kilo ba kombo batu pourquoi mbula zo bisa moninga abi oyo basemeki nanga basalanga ngai. Donc je crois que le bango pe na bana na ye sotanga le bango na bana ne azo semeni na mitema ya bana na ye et pa ya ba papa leki ba papa kulutu ba tata mwasi ozolona nini mama nazamo Kristo ozamo Kristo nzamba pesa biso motema mosuni na tongo alelo. Le cœur qui aime et le cœur qui pardonne. Joseph a pardonné. Amen. Joseph a pardonné. Et regardons Bible lobi Jacob a pamboli bana na nyonso 12
apamboli Joseph. Asuki na Joseph te, apamboli Manassé, apamboli Ephraim. Amen. Apamboli Manassé, apamboli Ephraim. Ephraim azwa mabele, Manassé azwa mabele. Mabota mususu bazwa mabele moko, mais Joseph azwa mabele mibale. Tozana nzambo yo afutaka. Amen. Juda azwa mabele moko. Mais Ephraim azwa mabele pe. Manassé pe azwa mabele. E uti wapi? Na bolamu wa papa na bango Joseph. Lona bolamu. Longola kanda, longola vengeance, longola colère, longola kanda, longola. Asolana ndeko moko, papa kufa, papa leki ba bengani bango na lupango. So papa leki na bango muninga na ngazo ba Didier ngai penza na masano wana. Donc soka tole kala ka boye. Ngabi azaka père na. Te père na ngate, nga père na nga kufa. Ah, tellement mati na comprendre kando azanango. Amen. Kando azanango. Mais nebisi koko asomba lupango akufa kendati. Papa na binope akufa kendati kati. Kasi muninga na ngana pe. Après tozo kola boye. 50 ans yango liboso na bisope. Après 50 ans. Konunati. Après konunani. Na kena ngapeti. Yepa okende na iti. Amen. Na bana na ngabio bana ni basali oni. O kasipo na bana ni batika na lupango biso ba bimisa biso na lupango. Le cœur qui aime et le cœur qui pardonne. Amen. Il y a mis ça, tout le monde le cœur sensible. Le cœur sensible. Un cœur sensible à la souffrance des autres. Bible a 2 Rois chapitre 4. La femme Sunamite. Azananda konaye makambo eza bien. Mamona kamosala nzambe moko alekaka, azongaka. Alekaka, azongaka. Nenga père akendaka so ake to memele ba sac tozotambola na perti zamba di bataille okasai. Amona ka mosala nzamba leka. La tsunami tsalobi tetete to tongela endako. Amen. To tongela endako. To chambetu. To chela ye mwinda. 2 Rois chapitre 4, 8 à 17. La femme tsunamite, le cœur sensible. Amen. Le cœur sensible. Bien aimé, tous les sujet belé to kumisaka nzambe. Dernièrement nazo kene musala tellement transport zaki pasi nazui kasai zando. Na komi avant roi kadingi, ça m'a fait très mal. Na moni na droite nanga ba kiti bela plastique. Bande ko ba vandi na ba aveugle ba chaka maboko boy. Ne te soka na ba tusi ba mona ba tuana. Ozo kene nzela kasai avant comme na William Booth. Non, ça m'a fait très mal. Nzamba pe sabiso un cœur sensible. Motemo yoke la kabato mawa. Motemo yoke la kabato mawa. Nzamba pe sabiso motema wana. Bien aimé, muta yoke la kabato mawa. Nzambe pa ko yoke la ye mawa. Oh maman de ko mawa. Vine ko changer. Na kanga phrase maman la te dimanche wa te awa. Alors biso ki nzamba yoke liyo mawa. A insista awa na shero yo. Nzamba pambola mosali na ye. Alors ba biso ki nzamba yoke liyo mawa. Abi vine ko zala souvenir ngeza wana ti. Nzamba yoke na mutu mawa. Mawa nzambe change ka vie ya mutu. Mawa nzambe change ka vie ya mutu. Nzamba yoke la biso mawa ce matin. Nzamba pesa so motema oyo yoke la kabato mawa. La femme tsunamite pendant qu'il a tongi ndaku Elisa lobi olingi na lobsale la yo nini Elisa lobi na yesanze ano ezoya okosimba mwana. Motema no wana ya mawa ekomemela yo mwana. Mwana za signe ya consolation. Mwana za signe ya réponse. Mwana za signe ya esengo. Mwana za signe ya moto azoloba na bundi na longi. Amen. Ane landa asimba mwana. Amen. Koyoke la bato mawa. Le cœur compatissant. Non seulement na bien aimé moko papa moko. Alors binazala locataire na ngamoko Didier na lupango. Locataire wana aye afuti garantie. Azoko kasuko futa te. Akoti na garantie. Garantie esili. Bima na lupango azolo balanga na bima na okende wapi père. Nabi oko locataire oyo. Alobi na tonga ndako moko na sima na batol yena mwasi na bana ne 4 baza kuna bi ça fait 4 ans yango bazaka na lupango nanga. Na c'est 4 ans.
Abi kasi na sala nini? Boba okende wapi? Mosali nzambe te. Namona ka fimaka na ye. Na nzamba pesa so mitema boye penza ezala kaka 4 ans. Ndekote, famille te et lokote yaka locataire. Azoko asoko futela te. Bima ayebisi mukolo lupango na bima na okende na bane belé bona okende wapi. Mbote na biso. Mbote lisusu. Dieu agira ainsi dans nos vies si nous avons un cœur sensible. La sensibilité. Et on a dit que le bandeli. To longo la motema makasi. Motema makasi me makana motema mabe. Amen. Motema makasi et me makana motema Maman, ndenge bana balobaka tiana se. Ozana ba locataire bazo peso motema pasi. Ba locataire bazo salo motema pasi belé. Zala sensible na pasi na bango. Nzamba lola atana yote, atana bana na yo, atana ba koko na yo, atana ba descendant na yo, ako se souvenir na bolamo yo salaka na bato moko tango bazalaka na pasi. Toloba tali loba moko ya suka pe to ko sambela. Basali biso remarque premier kill c'est comme bima toujours retard. Un bon cœur. Un bon cœur. Le cœur de la chair, c'est le cœur qui est bon. Amen. Nzamba lobi na kolongola. Bandeko bazoya sikoyo. Tozoya kola Matthieu chapitre 5 verset 8. Ézéchiel 36 26 à 28. Tozoya kola moto na esengo. Kola lobi ere l'homme, ere ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Tozo rattraper bandeko bazokota siko nazomona bandeko belé bazokota alors que tokomi presque vers la fin du message. Un bon cœur. Exode au chapitre 25. Besoin est en Israël. Exode 25. Premier au deuxième verset. Besoin est en l'église angélique quartier 12. Besoin est en Israël. Yakotonga tabernacle. Mais nzamba bisi Moïse senga mbongo wa makabo. Mais okozwango kaka na moto akopesa ngo na motema malamu. Moto aza motema malamu te Moïse kozwa makabo na ite kozwa te azonga na mbongo na ye. Parce que Mose tangu bozalaka ba wumbu na Égypte ngai nzambe ne na simbaki mitema ba Égyptien po bakabela bino biloko. Siko po okabela ngai nzambe oza motema makasi pona nini? Parce que bozalaka ba wumbu ngai nzambe ne na simbaka mitema ya ba Égyptien. Et les Égyptiens vous ont béni. Mose okozwa kaka na moto akopesa de bon cœur. Motema malamu. Motema malamu eza motema epesaka na esengo. Motema batindi kakate. Motema we yimaka te. Motema we lobaka pete. Motema we kenda pe kotonga te. Motema we pambolaka. Le cœur qui partage. Maman, valise ezotonda na ndako. Ezotonda kaka ezomata. Kaba bilamba. Mususu kute Coca-Cola susu ozo forcer likambo nini kaba. Kaba pesa. Na ebi etadam na ete yo kamate ya lukute kota na kisasa. Yo ebi wazakati na yote. Cette semaine tozalaki béni na maombi nzamba pambola chaque soir de 21h à 0h. Ba jeune belle bazote en internet en ligne. C'est lui qui est en nous. Nous sommes plus que vainqueurs. Amen. Les bons cœurs. Le cœur qui partage. Ba chantre ba mati tozotanga versa suka petokoka ko sambela. To fongoli Proverbe chapitre 4 verset nango 23. Un bon cœur touti koloba. Motema malamu. Nzamba pesa biso motema malamu. Liboso musala nzambe tozala na motema malamu. Soki toza motema malamu musala nzambe ko souffrir te. Soki toza motema malamu musala nzambe e ko nyokwa mate. Le bon cœur. Nzamba esi Moïse senga makabo mais okozongo kaka na mutu akopesa na motema malamu. Mutu azopesa ngona esengo. Mutu azosepela kopesa parce que zo baketa ngona azopesa c'est une sémence. Ngena lo balikambu moko. Bien aimé, la sémence est koufarati. Quand on a loba, tous on a amené à production des fruits.
Bataille biso mingi sur la sémence. Sémence ekufaka te. Sémence epolaka na mabele, sima ebimaka. Amen. Nzambe akoki koboma sémence oyo ezopesa ye te. Abraham amata na Isaac la sémence. Nzamba boma Isaac te. Nzamba tala disposition ya motema. Amen. Alors oui. Abraham azoli nganga kino na niveau oyo na kopambola Abraham. Pe kombo na eko tika la seko na seko. Bien aimé, la sémence est koufakate. Quand Dieu nous demande de donner de bons cœurs, azota la disposition et mitema na biso et au retour, il va beaucoup nous bénir. Proverbe chapitre 4, verset 23. Totangina kombo na Yesu. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Amen. Batela motema na yo koleka biloko nyonso. Batela yango koleka periki ya kabelo. Ozo tambola na suki ya maboko. Nzoka kabelo eza na kati ya sac. Ozo banga miibi na victoire. Batela motema na yo koleka biloko wana. Na batela na zina lala otutuki esa na kangi desanda olamuki oye otali oche kadena oche ebende oche liboka o matesi nzungu omoni nengo kanganda ko okomi bongo motema. Que Dieu bénisse sa parole. To termina bisika na biso. Na sepeli ko salela yo mokonzi. On va chanter na sepeli ko salela yo mokonzi. Na sepeli ko salela. To sambela pona mitema na biso. Jésus. Seigneur, nous avons besoin de toi. Motema na ngeza na posa na onzambe. Longolanga motema oyo. Longolanga motema onzambe. Motema oyo ezopekisanga na mona yo. Pour le RSC qui ont le cœur pur. Mwende na yo eumela papa mosusu lokola yo azalite lokola bampaka tuku mibale na mine babwaki mitole na bango nasopi motema nanga na ngwende na yo lokola bampaka tuku mibale